bana bande ko yuko basoma parate nyamweza lindo ya papa sino kimbamo ko kusama na mama tano bango na mbana sanga nikamwona sala kama mama na kisho pasi mimi ko leta ndeza kinyo mwana papa na ngenda na mukoto mama bake ko chika bana bale ni kama ngopa ya papa na ngenda ndeza papa na ngenda azwa ka bana de pona kote ya bango ko na sanamo nikamwona katakanza ndeza Papa Ngenda aponaka 26 personnes, donc 26 banques. Oba bandaka na retraite, a quoi vous avez compris? Pamba te amona kete, bango yende na ndenga bonzamba mona kete, bango bako tombe na likambo yango, lele ke le mutu, nyo sila kumi koko ta retraite. Entre moi commentaire mouke, toko pesa na tina ya journée ya le 17. Oyo toyebi, e utaki koneka, journée oyo ba pesa ya mouye pa ya bana koreki. Pour kende oyo bazali na tubela bosali tubela et la système ya purification mais likambo eto moni ke kati na biso on dirait bungi kati na biso on dirait ezoye banate yango na mukola lelo to rappeler yango tata mama soko moni oza na temps ozali na ndaku na yo atane fils que demi journée soko lobi ke na bandi 12h 10h osali retraite na yo yomoko ovandi na kati ya ndaku osali mabondeli na yo